Jésus Seigneur, parce que yo pesi ma kanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire. Mbote mbote ndi kumesalimu kwa ndaviso na mikro ya Chico Production na pesu nwa mbote. Bisika o nini e zomi binu na viki voze bele, à Dieu soit la gloire pour nous avoir permettre tant o lisusu. Na meka kosolo na binu na o etali makamu ya Fondation. Fondation Papa Chico à Dieu soit la gloire. Nous avons akuma parce que Dieu il est souverain tout comme le moment ya Pâques. Ya pesu nwa bonne fête ya Pâques. Nzambe abatela yo nde komususu oyo kolanda biso na micro ya Chico Production te obeta masolo oyo etali Fondation Papa Chico a Dieu soit la gloire na pesu na mbote bisike zo mbino surtout na musika bisike zo mio mama Micheline Nzongo nzambe apambola amona yo na pesu susu merci bongo na Pai José na Alespa na pesi lisusu bongo mama Luzolo Kimonavoko bambote bele bisike zo mibino na bosanite mama Clara Mubobo bambote bele bisike zo mibino na bete nzambe azana control na nyoso oyo bozo sala pona kosunga Fondation Papa Chico de façon ki ekende liboso na bike bino olanda ka biso na Fondation Papa Chico ezalaka pona olanda te eza omuteme tutamina mama pona kosunga ba okfela na bosente mon jeune frère Arnold Ndombasi nzambe amona bino na ba geste na bino ya charité obozo sala pona kosunga ka Fondation oyo ekeli bosunga azaka molobeli ya ba veuve ya ba okfela na ba oyo baza abandonné pona memela bino message to information de façon ke bosunga bosuteni ngai pote na memela bana wana ata lipa nebete nzambe akokompenser bino akofuta bino parce que il est écrit na livre ya psaume so tank psaume 41 mobimba on comprend pourquoi to ça va être ou même na hébreu 13 so tank yango on comprend pourquoi to ça ils ont passé belé wa komi la charité o ya kosunga ka ba veuve o ya kosunga ka ba ba kufele ya kosunga ka ba o bazangi nebete yango bit to musala o ngana ndima kosala na apwi na bino nde yango to sa to kende liboso nzambe amona bino nyoso bande kosunga biso din manière ainsi que di d'autres de près ou de loin na bete nzambe amona bino na lingine bisa bino te to sala action moko ya kosunga ba okfele na ba veve to sala ngo na mwa ya juillet août na katika to wana entre juillet na août to sala action sociale to sunga ba okfele yo to za dimi na yo yo mtoza na offrande na yo ya omon yo mtoza na offrande to ya racha bo offrande nyos o yo za nango o lobi ki olingi o sunga nango biso to pesa ba orfele to veve ala taka aliputa na yo ala taka veve moko ala taka aliputa na yo orfele moko ala ta chemise o yo koyote pa na yo na bete nzamba obosa na te pona kopambola pe kosunga yo toza na posa bo soutenir biso vraiment na mois ya juillet na août entre deux mois wana toza na bibongiseli ya malamu o to lingi to pesa ba okfele biloko o nini toza na yango na o yo ko participer pona to sunga le lenge ya mama Clara a sunga ki biso apesi so maputa apesi maputa selo makoki na ye apesa ki biso eza na kin bongo mon jeune frère Nelbaki Arnold Ndombas ye pa bongisa ki bilamba a bongisi yango na Congo kuna oyo toza nango de façon to sunga pe ba ok baba ba okfele to ba mama veve pe na bosanite na yo lisusu mama mtozo sunga biso pona ko soutenir biso mama Micheline Nzongo nzambe amona yo apambola ba susu ebele na bolingo na yo za nango pona ko sunga biso de façon ke to sunga ba mama veve tosunga ba okfele mama Luzolo Kimonavoko mama na ebe toza mute ya bumama ya kosunga Pai José na ebi si bino nyoso bandeko osunga biso de preuve de le même na tangi nkombo na yo te na ebi ki osungaka biso yoka video oyo osunga biso partage ba video na biso mpo bandeko mosusu batala o bakoo muteme koyi kotutama na bolingo na nzambe mpo basunga biso afin ke fondation e avance ndenge na lobi
juillet, août, tout ça là, action pour la Kosunga. Bah, ma veuve, bah, veuve, bah, les enfants de la rue, moutoune sont au Koutanaï, tout Sungaï na juillet, na août. Yango to sengi na yo, maman, to sengi na yo, papa, moutère, alors papa, Pierrot Kumpesa. Papa n'a vu que ça m'a beaucoup pété au Sungaka. Sunga Bissot, la bonne sanité, papa Nios, papa Boshab, n'a vu que Sungaka Kuna, la colonne, papa Boshab, Sunga Bissot, de façon que tout Sunga Borfelin, Baliata Lipa, Mantimba, moi c'est papa et José, beau Sunga Bissot, n'a zotan à ma combo, on a vu que, et ça Sunga Bissot, un enfant, on a vu que tant qu'on yoka, a vu, ah, le quoi la base de sa action sociale au na jena out tikana contribuer ne bete nzamba ozanga te ko pambola bino ngala zaka canal ona zo me makali pamboli na yo eko mabisika na destination le pamboli ton mama na zo ala ti puta bi ah na ti liputa o ye uti e pa mama Clara nzamba pambola bino ah na zui 1 dollar oyo e uti nga e pa mama Nzongo Micheline nzamba pambola yo ah na lati li papa oyo na zio ngo e pa ya Arnold Ndombas nzamba pambola yo ah na lati foulard oyo de tête oyo na zio ngo e papa e José na Mantimba nzambe a pambola bino ah na lati elamba oyo na zio ngo pa mbalu zolo ki mona voko nzambe a pambola bino na ebete nzamba o pambola bino nzamba o bosa na te parce que loko moko te le ka pa nzambe inapexi tant vous êtes sur la nevite en zamba pambola bino bokani sera ma veuve boka se morfele les enfants de la rue tozo bongisa action moko to sala donc to belele pa la bino ndeko komite a malamu o nzamba visita o nzamba pambola boka ramite mate boka ngamba boko te zala mute a bu mama zala mute a bu papa oyo ki video ko zapete partage ta baninga so yo sunga te poza la ngote pesa baninga o nzamba ko simba mitema na bango basunga le faso to zo lipa o to pesa na jie na out na demo wana to luka jour mo na kati wana to sala action sociale na bitin nzamba pambola ne na repete na lobi oza na dim o bi ke dim na ali na pesa na nga orphelin moko mama moko a veve ali ango 1000 euros 100 euros 500 euros 200 euros pesa biso numéro compte ça na se pour me mangon la destination mama wana arola ta liputa arolia loso arolia lipa arolia o esenge tout les to kabwana mama wana o nga zana offrande nanga pesa biso to sunga o nga zana offrande a racha pesa biso e ko fongolo ba porte o nga zana offrande au monde pesa ngo biso pete bible lobi aza nzambe a bakfele père des orphelins mari des veuves la tombe au pessi na bakfele offrande na yo dim na yo o nyos yo bongisi au pessi na orphelin yeba ko pessi pa nzambe po au pessi pa papa na bango tombe au pessi e pa ya mama veuve yeba ko pessi pa nzambe po au pessi indirectement e pa mobali ya mama wana veuve mobali ngo so yo na nzambe ko ti sa nzambe nyongo tozala mama oyo to sunga bakfele la beti kelelo nde konyo so yo ka message yo partager vos sungabiso. Net vous image au zo l'école. Tala image au bien de sungi bandeko. O bazanga ketan sur le corolia. Baxezo. Salema, ezo monana. Sungabiso. Yo posa la caméra, osa la caméra moko boy, bi ko so mila biso caméra eza pe bien photo filmer na ona jena out. Parce que ba yiba biso des fois na kati ya fondation, ba yibi biso ba caméra nyos ona ndo sel awa na kenda na ona Congo. Ba yiba biso mais a Dieu soit la gloire parce que c'est Dieu lui-même qui a permis que esa le mabongo parce que il est souverain. Nzamba za kana foto tena ebete ko sima motema na yo na caméra ta ya kala osa nango. Bien pe na mbongo bika papa caméra wa teka kombe tala prix bien yo moko tali prix o sombi o tindi ango tozwa pe servir biso atana jie na uti wana na action to kosala parce que tango yo zo sunga wa pe na poso mo na image na yo image no wana o sala pe bio bi ah li papa o nga na ndola ta na moni ona video e komi pe ah mbongo na pesa ki ba somba ta sak ya masangu te ba somba ta fufu ah na moni ba jipe fufu ba jiba loso
Ah, c'est que bon, on appelle ça qui est salive action. Ceux qui épreuvent les la vidéo, ils ont abusé au passe. Mais la scène, pardon, pardon, les sous-sous. Bien, vous avez abusé, vous avez l'appareil à filmer, j'étais. Donc, M. Sali, action, mon coup, le délégué qui m'a attaqué, qu'on soit. Au moins, il m'a agité, qu'on mette le bas côté. Donc, ça, il est nécessaire, nommé, de façon que mon coup, autre au Kaboula, bilo, quoi, non, attend même la portable, pour filmer, pour au moins, attendre l'image. Les blocs ont fait ça qui est la table là nos bancs ensemble dans mon salon nos salles parce que les bêtes ceux qui n'ont l'embon on a eu ils ont quoi n'ont l'embon ensemble parce que yo l'embon ensemble au soukanéni dans dimanche soir mon salon yo les bêtes conviction on ensemble à sakat nanga yo zawana pour nous consunga mon salon est quel bosso y a beaucoup tout y a pas vive bali atali pas quand ensemble niongo les bêtes ensemble au foot yo ce que ensemble à ce soir ça yo l'anda les sous reste la vidéo. À des la marée. Fondation Papa Chico. Fondation Papa Chico. À des la gloire. À des la gloire. Merci Zambé, colonne. Merci Yoshua, Nyoso Langa. Merci Papa, mon Pessina Nyoso. Merci Colonel Bomo. Yoyo ki kolela ya banana yo eh. Yoyo ki mitungisi ya banana yo eh. Yo moni Papa si ya banana yo eh. Yo tineli biso. Tineli biso mosungi na yo Papa Chico Papa Fondation Papa Chico A Dieu la gloire A Dieu la gloire Yo pesi biso mosungi Yesu Yo pesi biso mosungi Papa Chico, Papa motema monene, Papa motema monene, Papa ya yebi kolela ya bana e, Papa ya sipota kaba pasi ya bana, Papa ya sipota kamituni sa bana, Papa ya bana ebele, Papa Chico. Papa Chico, Papa Chico, Fondation Papa Chico, à Dieu soit la gloire, à Dieu soit la gloire. Zamberanga, Pesa et Mayele. Bah, qui c'est l'intelligence et sagesse? Pour la kokamba, banana yoé. Na vision yo pessier, kolonanga. Na fondation pessier, oh oh. Pessa et maele ya kokamba bangoé. Bah, qui c'est la yemikolo, awa na sena moy. Bah, qui c'est la yemikolo, na sena moye. Unela yebitumba, papa nanga. Longisa ye na mikakata no nyoso Longisa ye kolona bomo Ah, Yesue Fondation Papa Chico A Dieu soit la gloire A Dieu soit la gloire Papa, oyo motema monene Papa ya yebi kosunga ba caprice abana Papa ya yebi kosunga bana bitike Papa ya yebi kosunga ba veve yeswe Papa ya yebi kosunga borfele Fondation Papa Chico A Dieu soit la gloire
À Dieu soit la gloire. À Dieu soit la gloire. Yango papa, papa Chico, yuka kasi mongongo ya nzambe. Kuyukaka batu ya mokilite. Kuyukaka na yobi yuka yukate. Yukaka mingi kolo na bomo. Lanaka mingi mongongo na nzambe. Oyo apesi yo, fondation oyo. Oyo apesi yo, vision oyo. Papa Chico, fondation Papa Chico. A Dieu soit la gloire. A Dieu soit la gloire. Sunga baninga izala kaelo komalamu loko la fondation ya papa shikonza me ya pambula bino boko passe ko sunga baninga mosusu kati na mposi ya ngonde motu yo yi soki nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye loko la papa shiko Kanisa baye bazanga Tika nzambe ya pambola bino Na fondation na yo mubimba Eloko ele kimotu ya kosunga bandeko Na mokili ezate Zala na mawa ya baninga Izali eloko malamu Nzambe ya kokanise la bino Fondation Chico, oyo kosala ye, ozali kosala ye, komama na makomi, kotikate, ata mabaku baini bako ya kobakaka, kobanzambe ya kopambola bino, papa Chico, kolimbate, kotikate, kolimbate, kotikate, Bana kosala malamu Zambe ya kokanisela yo Ezana bato mususu lelo na sina moi Lokola zana mbongo Lokola zana nyoso na sina moi Kila koma konyoko la bato bazanga Miobosa niete lobi yo kukufa Yangona loba katabana nyoso bazaka na balabala To bato nyoso bazanga Oyebi bafamiu bautate Oyebi te loko nine komela bango Mingi bazala pe na mbongo, me papa kufa bana lelo bakoma na balabala. Mingi bazala kana ba moyen, lelo ba moyen sila. Ke bande konangai, tango mati, tala pe ba bazana se. Zala na motema malamu ya kosunga baninga. Zala na motema malamu ya kosunga babola pe ba e bazanga. Bana bitike, kobosana ka bango teo. Sana kabango teu Sala pelo kola papa Chico Zambe ya kopambolo yoi Fondation ya papa Chico Ekenda liboso Zambe ya pambola bino Bandeko nyoso Obosunga abiso de pre ou de loin Nzambe kanisela bino Na bosanite elengi Nzambe mona yo Mameme nzambe tsayoka amona yo Apambolo lisusu Na bosanite frère Emchi, na bosanite frère Chico, na bosanite frère Aimé, ainsi que sœur Melchi, na sœur Rosalie, nzambatsa bino ka amona bino, na pesi ba chrétien nyoso, obosamela nenga solo, obosunga biso de près ou de loin, di manière ainsi que di d'autre, nzambatsa bino ka. Na bosanite bandeko nyoso, obosunga biso ne na lobi, mama Chika na Congo, Oyo azali secrétaire oazo dirije pe kuna nzamba mona yo afeso makas na msala makas ozo salon na Chico production to na kati ya fondation papa Chico na bosente ya ndekonyos busunga biso de près ou de loin a Dieu soit la gloire nzamba visite bino wana tukute na bino na émission msusu koya na baksion msusu sa to rosala yo muto yoki benga numéro za na se contacter biso pona to sunga ba o bazangi
na kombo na sabat la bino tikete nyoso tokosala ekeli boso parce que c'est Dieu qui change le mal à bien na kombo na Yesu. Ciao ciao.